Eza nango mosala moko ezalaki nango na ezalaki nango na utilité te. Utilité te, pourquoi? Parce que azalaki porte parole comme tel te. Azalaki jour moko ayaka, alongoli mwa lindefu comme si fait paka oboya ne mambo wana. Mais bazwi yo, bapesi yo chance, bapesi yo kibomoto, bamemi yo na bapoto, soki ndenge ozwi bamikanda, donc vi apesaki yo confiance, tout. Mais directement okomi ondi, okomi no porte parole ya deux orchestres directement. Tokomi kolobela mambo ya orchestre na bino moins, okomi kolobela mambo ya jo moko boye plus. Pourquoi? Eza complexe. Donc olati eloko moko boye complexe. Eza bave na biso mosusu bakomi na age, faut bapema. Neti banani? Baza ebele, génération na bango, soit bango basankara, bamosaka, baroger Ngandu, baza ebele. Clan oyo bazengi bave, boza esu digne ya kosala mosala neti baza. Biso mpe nouvelle génération tozoya, baforme mpe bato bakoki koya mpe basala na place na bango. Bango baditama wana, on dirait donc on dirait ya okufelaka wana. Donc bave, so omoni mitu ekomi kolemba, il faut bapema. Neti basankara, motu elembi, kilokoso mwasi oyo, motu kilokoso eleki trop na vie, ememaka motu na baterrain wana kosenga, babengaka kosenga, bisengasenga, kilokoso. Moto esala bango bokomi ntina niveau ya komanke motu lokola Igwe de la Forêt. Okoloba ke non, ndenge oza wana, yo ozalaki vice président, vice président na maison mère depuis quand? Vice président mokolo ni porte parole nini, akoma vice président na orchestre ya bato. Azalaka, azala te. Passeport oyo azwa, oyo azwela mokanda, ezalaka passeport ya koko na bango to ya mama na bango. Motu déjà bebi na ye, bon, motu ye moko avandi, bokopaki déjà bebi. Bakobanga so banabangaki na ngai, naloba makambo na oloba no na obange na preuve nini? Ero susu mambo bakobangaka ero boyi, botiaki kaka na kati ya bapasteur. Tucha ete nde aza prophète de la nation. Botika Nzambe avandako. Nzambe basezeki bajete ye, aza ndenge momo nde boyamba bamobikisi, nde boyamba bamobikisi, bakrista shoka, banani, mate ya kanda nde ye mpe aza. Botika pasteur na biso ya pembe ya métis avanda calme. Donc c'est ça. Akomi su pasteur ya métis? Azaka pembe ve, badindisaka ye nde kodindisa, azaka métis. Tokendaka ni concours moko boye na ma campagne, tokenda awela bapetits mo bamannequin. Biso tobunda fort, totiela mannequin na biso mbongo, ave aya boye, asomba baboki tubuka momini mwa mannequin azwa ave na nyonga biso to. Congo Artissimo. Vous êtes la bienvenue, chers téléspectateurs, dans Congo Esengo officiel TV. C'est très important. Allez-y, abonnez-vous massivement, massivement. C'est une manière de nous soutenir. Bonne fête de Saint-Valentin à tous parce que bientôt, là, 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 le 14 février 2022, nous allons festoyer ensemble, nous allons danser avec nos femmes, nos mamans. C'est très important. Préparez déjà vos cadeaux. Si vous êtes marié, achetez des cadeaux pour offrir à vos femmes, à vos maris, c'est très important. Ça montre l'amour, ça montre l'affection. Aujourd'hui, chers téléspectateurs, nous allons parler de l'actualité de l'artiste Déplick Pomba Néance. Il vient de mettre sur la plateforme de téléchargement le titre Bolos qui est déjà disponible. Allez-y, consommez, consommez. C'est une manière aussi de mettre la main dans la pâte pour booster notre artiste de la République démocratique du Congo, la ville-province de Kinshasa. Je suis avec son porte-parole, Jean-Cy Luonda, aujourd'hui, va recevoir Guilit Molobeli. Je crois que c'est pour une première de passer ici. Guilit Molobeli. Bonjour, bonne année nayo. Oui, bonjour, bonne année à toi aussi. Donc, donc. Ça fait longtemps ça fait, et ça fait vraiment très très longtemps. Donc, le temps na moni, moni na mona bien été na boleka boze. Parce que ya yo ezalaka mwa émission, ezalaka mwa na sagesse na mambo ebele na kati, bato no balingaka batala quoi. Donc, oza un peu différent na bato. Donc, eza premier passage na nga na Congo Esengo. Donc nasepeli en tout cas, namoni chaîne moko qualité, veut dire vraiment. Donc taka nalati basurveille, nakoki olongwa mboka malili, donc namonako nde naa na bamikili wana, okendaka kaka na Congo. Donc c'est bon, mosala boye mpe bachaîne ya boye, bamama boye nde tolingi vraiment na mboka mpona koaider toujours bavision ya chef de l'État. Bon. C'est important. Ça, c'est important. Et voilà donc affectueusement, je veux dire un grand bonjour à celui qui est scotché, connecté à nous suivre. Il y a Théo Zambrota. Zambrota, Zambrota, Zambrota. Il y a Théo Zambrota, toi-même, tu sais, bah lui, bah, t'es belé. Bah, on monte une agence, où est Théo? Nayebi esika ete yo azali parce que bango bayebi esika oyo oza te. Et puis sans oublier ya Willy Musheni, code ya mboka. Code Plus mondial. 243, le code mondial. Je te salue aussi affectueusement. Guilit Molobeli. Bonne année les Guindene pana. Ouais, bonne année. Bafête eleki ndenge. Bafête eleki nango bien par la grâce de Dieu. Eyebi kaka mboka, yebi ndenge eza kokende, sala conjoncture ya mboka, mais Nzambe asungi, tofete mwa bien malgré nazalaki un peu malade parce que na début na fin ya année awa, donc nazalaki mpena menacé trop de bamalade banini, tout ça, mais Dieu fait grâce, toza bien. Puis merci na bato to basoutenaki nga, même ata na batesto, na baencouragement bani. Mpe bona nayaki suki okóma elengi le 29, ntango tobimisaki Bolos, nde jour malade esilaki, parce que bonane ezalaki nao mabe. Ntango Bolos eyaki nde bato tu basepelaki, esengo ya Bolos yango wana ekomisaki bonane goût. Ok. État de santé ya groupe eza nini? Ouais, état de santé ya groupe pena pour le moment toza tellement bien, toza tellement bien, baévolution ezokende bien, toza na baséance ya bastudio, donc état de santé eza bien. Mpe na profite mpona kopesa babonjour soki kokóma na moi, soki mpe kokomela na poka, babonsoir na mon patron Deplique Pomba Niance, saucisse fraîche oyo nabengaka l'homme ya corbeau noir, leader ya pembe ya lèvre rose, leader oyo azalaka na maîtrise, leader oyo ayebi kosolola. Deplique Pomba Niance azalaka na complexe te. Miko tobenge l'homme de corbillard. L'homme de Namoni na corbillard. Bacorbillard. Miko tobenge l'homme de corbillard parce que bango bakanisa ko nde bakundi ye, oka ye nde amemi bibembe na bango, alingaki kotika yango sikoyo na kunda. Donc faut bakota na kunda, bamusicien tout baye kobebisa, baye kodétruire musique, ekomi ta na bango bakende na kunda. Donc napesi babon babon babonjour, bonsoir na mon patron Deplique Pomba Niance, saucisse fraîche. Depuis Bolos ebimi, feedback nango eza positif ou négatif? Bon, eza vraiment positif. C'est positif parce que tout, donc tout eza kose passer tellement bien. Ah, donc eza mpena positif. Yo ozali molobeli ya Deplique Pomba Niance, que je salue aussi affectueusement, l'artiste. Félicitations d'avoir proposé ces très belles chansons dansantes, je crois. Le fanatique, le mélomane de la bonne musique, allez-y, consommez, consommez, boostez la chanson, faites vos challenges, c'est très important. Ça montre aussi que la République démocratique du Congo a des talentueux. Bolos. Pourquoi non Bolos? C'est l'accent. Bon, Bolos, pourquoi Bolos? Parce que Bolos eza na slogan moko boye na Europe, bazokoka koutilize yango na bafaçon ebele. Comprendre biso, motu moko ozala ozala mwa genre so, regarde moi, c'est Bolos ici. Donc eza eloko moko boye, eya slogan moko boye esengaki. Pourquoi Bolos? Parce que tolinga mpe toéduquer soko totalaki ntongo totie na clé déjà, akabaka te, alingaka bakabela ye, atindamaka te, ye alingaka kotinda bato, ayedaka te, alingaka ayeba aide. Ah non, c'est un bolos, c'est ça. Eza slogan moko oyo toye, tozalaki mwa mayele moko kaka topesi kaka mpo epesa image lisusu ya Bolos. Ok, maintenant dans la chanson, bato ebele bayaki étonné, tomoni Sony Music, ouais. Le contrat de Sony Music, toyebi te qu'est-ce qui s'est passé, ebandi ebandi ndenge nini, parce que bolobelaki yango te. Tomoni directement na chanson Bolos, Sony Music, contrat nango eye lalalala to ye déjà banda kala nde bozalaki kogérer? Tozalaki surpris, tozalaki surpris. Tovandaki, tozalaki na studio, et puis bon, eza na bacontenu mosusu na baclause mosusu oyo patron ntango asalaka to asignaka yango, en tout cas biso tozalaka te, mais tellement toza parmi baadministrateur ya orchestre, toza parmi bato oyo tozalaka na mouvement. Tozalaki surpris, tomoni na studio PDG Leni Bidens, je le salue là où il est, Publicom Studio, je le salue, PDG Leni Bidens, tomoni ye accompagné na monsieur Guillaume Soro, accompagné na monsieur Guillaume Soro na Ndiaye, et puis baclause wana vraiment, en tout cas toyebaki te, mais patron apromettait biso ke non, bato ndenge bayeba eseke mwa makambo moko ya bien ezali, donc makambo ya bien ezali. Et puis toye komona Sony mpe président bino oyo eza opus oyo ya Bolos ezobima na kati ya stabilité te, ezobima dehors parce que eza première proposition ya bango ya Sony Music, ya contrat ya Sony Music na Nuance Music oyo ezalaka bongo dirigé par Deplique Pomba ya Nuance, ye moko le boss. Nde tomonaki ebimi na compte ya Sony Music mpe eza ntina bautras. Donc soki olingi olanda Bolos, okoti ntina bautras. Exclusivité. Exclusivité nango eza. Epa na bango Sony Musique, biso tozwi kaka kini. Oyebi nde ezalaka kaka mwa bapromo na biso ya bachaîne, tout ça wana nde Deplick Pomba ye moko asengage nango. Sikoyo ndenge natuna, Sony Musique aye mpona Bolos kaka to mpe aza mpe na kati ya projet ya Stabilité? Non, aza mpe na kati ya projet d'abord ya Stabilité deuxième volume. Wana eza Staba, wana c'est pas Stabilité, Staba deuxième volume. Na pas avant yango, patron apesi so chance nano na bamusicien na ye, parce que moi tozwi mwa ntango molai, eza na baorchestre mosusu bazobeta mpe bamusicien na bango bazoyoka. Nayebi mondire boza un peu faible quoi, ou soit bamusicien no baa na capacité te. Donc eza toza na baproduit oyo eza wana ke soki lelo mpe bakoki mpe koétonner mokili, bakoki mpe koétonner monde que tout ça. C'est pour cela patron azwi chance, azwi temps ya kopesa bango chance wana, batia, basigne batitre. Bango bazala sikoyo batitre na bango ezala na Staba to na Stabilité? Te, Stabilité déjà ebimaki. Stab ekozela mwa moke. Eloko moko eza na katikati wana oyo eza bongo exclusivité ya bamusicien na biso. Ok, yo mosiko chanson na yo eza? Oyo yanga chanson nanga mpe ebima. Je crois que normalement efaki ebima na deuxième volume ya Stabilité, mais patron azalaka ne moto ya basurprise, donc oyo bapeka bamolobele ebima kaka na, parce que nga mpe naza kofaire partie na groupe quoi. Naza kofaire partie na groupe, donc babénéficie tout ya groupe, j'ai le droit aussi ya kobénéficier nango. Donc c'est pour cela peut-être ekoki mpe kobima na album ya bamusicien. Donc parce que nga deya basomba nzembo nanga Joel Muya Dior na alia kutu déjà mbongo kala, soki déjà une année, soki combien. Donc tala kaka, mais bato ya bato ape na posa bato bakere, oyebi kaka moto alingi mpena bapesa cœur ya bien, parce que nga nzembo nanga musicien moto ayemba te. Donc ye moko patron nde mpena kobanda yango ebandeli ta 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 ta. Donc moto alingi cœur, dédicace, tout ça, donc ocontacte nga kaka na plus 243 89 83 36 287, ya Willi Musheni, 83 89, pardon, 83 36 287, soit kaka Jansi po aza na. Soki kaka oluki na oyo azalaka ne mwa calme quoi, donc mpe azalaka garçon moko mwa genre quoi. Donc so oluki ye kaka, apesa bino bacontact to ya molobeli. Chanson na yo ezolobela nini oyo ezobima lalalala déjà? Eza sujet na yango, thème na yango, contenu na yango eza nini? Thème ya chanson na ngai, chanson na ngai ezolobela trop mambo ya bolingo, ezolobela mpena trop bolingo, ke mwasi azolela, mwasi azolela mobali na ye. Donc mwasi azolela, donc eza mpena mwa mawa, donc eza mpena mwa mawa. Donc nzembo ntango bato bayoka yango, eza mpena na edika, eza kaka bolingo ya pamba te, mais eza neti eza conseil moko boye bazopesa quoi. Eza mpena ya na toli na kati soka, nayebi te mwana alobela yango trop, eza te, mais ntango ebimaka nde bato bacomprendre nini eza na kati. Na akomeli yo nzembo wana, parce que oza no molobeli? Bon, moto akomeli nga nzembo wana eza Juju Dicon, eza Juju Dicon, aza parmi moko ya baparolier oyo basalaki ebele, Juju Dicon. Mpe na patron nanga mpe acontribue na baide ebele na kati wana. Donc Juju Dicon, puis na frère nanga Jires Sala. Jires Sala, ye mpe abakisaki mwa bapartie, mais grande partie moto atravaille yango eza Juju Dicon. Ok, à part Bolos neza disponible bongo, est ce que baactualité na oyo etali baproduction ya Kin to ya libanda? Oui, baactualité déjà ebandaki, baactualité ebandaki. Toadia na ba deux ou trois concerts, mais pour le moment concert tozolobela eza ya village chez Temba. Donc tozobenga bandeko tour oyo bazolandanga partout dans le monde, bana tout ya poto oyo tout bokoya déjà parti ya le 22, bokozala na Kinshasa, ozalaka na Angola, ozalaka na Sudaf, oza partout, biso tout tokutana le 22. Babi tozalaka na biloko moko elembalemba quoi, parce que tobetaki déjà style ya baveste banei na village chez Temba, concert moko donc incomparable. Donc boko compare te, parce que ndule ya bongo na bakini oyo nayebi te, foka Papa Chéri, foka Papa Chéri moto abetaka bajaka bandule ya bongo. Tobetaki village Etemba calme, puis le 22 tozala na le 22, tobengisi bino to tokutana na village Etemba à partir ya 15 heures pile, todémarrer Nias Musique au grand complet. Bokozala jamais jamais déçus toka, boya vraiment ebele, bokozala jamais déçus. Bokoyoka musique ya be, bokoyoka batembe na tembe, bokoyoka bapalalala, bokoyoka bahymne national, bokoyoka barenard. En tout cas toza calendrier eza mpena molai, donc boya, bokozala jamais déçus. Ok, sikoyo to avancer, parce que wana ezalaki baprogramme. Jusque là programme ezalaka moko ya village Temba, mais libanda mboka eza te? Ya libanda mboka vraiment tokoma togarde yango na mwa dimi quoi. Nano ye te? Te, ezali nango, mais togarde nano. Nga nde nayebeli bino kolobelaka. Yo nayebeli ndenge olobela, so ezali ero tolala te. Eza nango. Eza nango. Eza nango. Nayebi kaka Congo, musique na biso ya Kini ekoma mwa kimotema mabe, ekoma mwa trop. Donc okolobela lobela, bamona alo ya ndenge nini. Akoma kutu kobenga mpe mona alo ya ndeni kove ndeni gilise mpe molobela azobwako na TV, abike pecho na afinga ngai, afinga nga fort, avie okabelaki ndeni. Sikoyo nkopa edosaki motema mabe ya musique ya Congo, place ekenda. Donc c'est que inutile tolobaka lobaka bamakambo ebele ebele, donc parce que makambo ndenge ekendele komo okoma fort. Donc togarde mwa sekata Nzambe mpe alobaka likambo mosusu, faut bomba ngo na motema, kobimisa te, ezela kaka ebombarde lokola bombe oyo bapaster John ebombarde kaka bu ebesi na matoi ya bato mbaa moko. Bato bayoki kaka. Bato bayoki kaka mbaa. Yo oza molobeli, tolingi tokota mpe sujet ya balobeli. Nayebi ke ozanga maloba oloba te. Sankara de Kunta, lelo sur les réseaux sociaux bato ebele bazolobela Sankara de Kunta par rapport ya baréaction na ye. Alobi ke aza vice président Wenge Musica Maison Mère, tandis que Wera alobi ke azalaka vice président te. En fait, bafanatique ya Wenge Maison Mère bazosepela lisusu na baréaction ya Sankara de Kunta te. Baomomona ye, il est devenu trop palabre, azwi bazele ebele. Nayebi ke bino boka na staff na bino ya baporte parole. Étant que yo porte-parole, boréagisaki nde nini na makambo eleka entre Sankara de Kunta na Wenge, et puis na bandeko na ye lisusu, bapapi le Prince na bamisusu, ndenge ekomi ya bainjure, tout ça? Toninga namoni nzela Nzambe moto azalaki na, parce que eza parmi makambo to nalamuki lelo na ntongo, nameke mpe ko yelengaka ondire namonaka ondire ndoto, ondire na banda mona ondire baoposenga baquestion sur baporte parole, tout ça. Sikoyo façon nini na répondre yango? Omoni, d'abord, premièrement, eza mpasi ekosala no kaka bana Maison Mère te, ekosala bato tout, parce que omoni lelo mosala oyo tosala eza génération par génération. Eza esi mpe bino boza na baene oyo babandaki mosala liboso, mais il faut tozalaka na mwa exemple quoi. Mwa exemple wana eza ke lelo omoni ingratitude ezokɔta trop na monde ya musique. Eza na côté ya bamusicien, ya baleader na bapatron, ekomi kokita ntina côté ya babiso. Bamoni neti Sankara na ndenge afo te, chez bango babimisaka ata carte d'électeur te. Ozo comprendre? Ata carte d'électeur babimisela ye te, ata carte d'électeur chez bango babimisela ye te. Comprendre? Donc chez bango tozalaka nde na valeur te, parce que bamona jo moko boye akumisaka, asalaka saka biloko moko boye, moi mpe moi Jacques. Donc ndenge afo te na bapena ndenge ata normal. So ve na biso Ego de la Forêt, après baséparation, bawenge, banini, tout ça, bazwi yo. Eza nango mosala mo ezalaki nango na ezalaki nango na utilité te, utilité te. Pourquoi? Parce que azalaki porte parole comme tel te. Azalaki jo moko ayaka, alongoli mwa lindefu, comme si fait paka oboya ne makambo wana. Mais bazwi yo, bapesi yo chance, bapesi yo kibomoto, bamemi yo na bapoto, soki ndenge ozwi bamikanda. Comme donc vi apesaki yo confiance, tout. Mais directement okomi, on dit okomi no porte parole ya deux orchestres directement. Donc okomi kolobela makambo ya orchestre na bino moins, okomi kolobela makambo ya jo moko boye plus. Pourquoi? Eza complexe. Donc bolati eloko moko boye, complexe. Jo moko boye, c'est-à-dire? Parce que il faut expliquer. Bon, si il faut dire, il faut expliquer clair, Fally Ipupa. Donc grand pote Fally Ipupa, elle m'a bioche, donc je le salue. Comprendre comment kende déjà moi genre na kompo biso osalaka motu, faut ozala esika moko. Donc nde nalobelaka Déplique, faut nalobela Déplique. Jour nakomosangisa makambo ya Déplique, nakomosangisa na makambo ya Eboalo te na BBC. Donc so nalobi, naoparle Déplique, faut naloba makambo ya Déplique. Déjà déontologie ya mosala na biso eke na eke déjà boye. Sankara memi yango déjà boye. Pourquoi memi yango? Parce que ye aza danger, ndenge tolobaka to ndenge balobaka. Sankara aza danger para français, aza na bandako, ye aleki baporte parole tout, ye akendaka poto, ye asalaka wana selon ye. Na confirmant te, mais selon ye, parce que ekokozalaki danger wana, ekozala mpe ya kibozingi ese na motu. Yo oleki baporte parole tout na koraisonner, yo oleki bavie na biso, bablanchard, bablanchard Mosaka, baroger Ngando na koraisonner, un intello comme Roger Ngando, comme mon frère Dadi Mola, on voit des Français dibaya bani, tout ça, wana solo bana bagénération na biso. Yango mona osenga eloko moko Dadi Mola asalaka ya mwa association, ma foto ozongisa ngo. Par exemple, bavie na biso mosusu bakomi na age, faut bapema. Neti banani? Basi ebele, génération na bango. Zwa bango basankara, bamosaka, baroger Ngandu, baza ebele. Clan oyo basengi bave boza esu digne ya kosala mosala neti parce biso mpe nouvelle génération tozoya. Sikoyo peut-être ntango yo oloba badigne te, sikoyo digne te, digne te par rapport à quoi? Te, baza déjà na bamisala, misala baosala ezali na baorchestre nde baosala, bakoki kozwa bacharge mosusu. Ozo comprendre? Baforme mpe bato bakoki koya mpe basala na place na bango. Bango baditama wana, on dirait donc on dirait ya akufelaka wana. Peut-être baomona mpe bamisusu baana mpe na niveau te. Te, baniveau eza, baniveau ezala te. Ndeni papa, ah, moto moko te azwaka alongo na Kini, akoleka porte parole, moto akenda koleka na France 25, soki France 24 aza te. Donc biso te tosalaka na bamwinda oyo, na bacaméra oyo, na bamicro oyo. Donc bave so omoni mitu ekomi kolemba, il faut bapema neti basankaka motu elembi. Kilokoso, mwasi oyo, motu kilokoso eleki trop na vie, ememaka motu na baterrain wana kosenga, babengaka kosenga bisengasenga. Kilokoso moto esala bango bokomi ntina niveau ya komanquer motu lokwa Igwe de la Forêt. Okoloba ke non, ndenge oza wana, yo ozalaki vice président, vice président na Maison Mère depuis quand? Vice président mokolo ni porte parole nini akoma vice président na orchestre ya bato? Azalaka, azala te. Passeport oyo oyo azwela mokanda ezalaka passeport ya koko na bango to ya mama na bango to noko na bango? Moto azwelaka yango eza passeport ya Maison Mère. Soki aza lelo Sankara oyo ngai na yo toobeta lisolo nde na micro, a si eza mpona vie na biso Igwe de la Forêt, soki tobi tomarche bamo te, comprendre? Parce que bino na association na bino nde bozalaka, qu'est-ce que vous avez pensé mpona ya ka ya Sankara de Kunta? Est ce que ozalaka na kati na bino? Tokokanisa nini? Bokanisa nzela na makambo ya moto, bozomonaka mambo. Moto déjà, soki botali mokambo ya moto azoba, bokocomprendre yake tete eza ya kolemba. Sikoyo makambo nini bino bokolanda ye? Motu déjà abebi na ye. Bon, motu ye moko avandi, bokopaki déjà abebi. Bakobanga ye so banabangaki na ngai, naloba makambo naoloba noa nakobange na problème nini? Ah, ero lisusu mambo akobangaka ero. Kotalaka Sankara de Kunta. Sankara kaka azali kaka Sankara de Kuta kaka, na paki Sankara de Kuta eloko te. Sankara de Kuta akendaka poto na kar na ye, ocomprendre? S'il faut yo oproposer na bana Wenge baotala sikoyo to na Werrason ye moko? S'il faut na proposer, parce que vie na biso Igwe de la Forêt aza vie na ngai, mpe nayebi ke alelanga fort, atalaka ngai mpe alandaka ngai, aza mpe na vie na ngai, parce que biso toya bana kitambo na ah non, à part kivi aza eso beau frère na biso ya kitambo. Donc déjà nakoki kolinga te moto aye komanquer vie. En plus aza na aza papa ya patron na ngai, parce que lelo soki ngai navandi, nazolobela depuis que c'est grâce ya Igwe le roi de la forêt. Donc c'est pour cela lelo nakoyebisa bana to ya Maison Mère, il faut kotelemela moto ntango azolinga sala, bozala na ye tout droit, bobanga ye te, bokende mbamo tout droit obike non boye boye. Naosepela na bacourage ya bafrère na nga, bacollègue oyo bazalaka na Wenge Musica Maison Mère. Te, mais ntango oloba bongo, tozalaki na Sankara de Kunta awa. Sankara de Kunta alobi, nga natunaki par rapport ya travail ya bandeko ne mosusu lokola ba Papi le Prince, lokola ba Pi Roger, abi bango ba baincompétent, bazoproduire. Baza baincompétent par rapport à nini? Ye Sankara produiraki nini? Yebisanga contrat oyo Sankara ayelaka vetone na Maison Mère. Ye mpe bando asalaka mosala koloba nde toza baki incompétence yango ya nini? Ye aza compétent na nini? Bango baza baincompétent na nini? Wana eza mpona kodistraire bato, alingi abanda koyinisa bato bango. Donc bato bayina bango, bango on dirait ye nde azosala mambo abia rien. Ye aza compétent na kolongwe na yo na Wenge Musica Maison, mais komolobela F victime, akomolobela ni el malabioche banini, tout ça, biloko ya bongo, ocomprendre? Donc ye pene nde moto aza mpena incompétent ya mabe, donc elakisa mpena na bagage, ocomprendre? Donc anga mpo na nga, puis Roger, Papi le Prince, basala mosala na bango normal. Mpe soki moto akende na gauche, faut okende na gauche, tu comprends? Donc bino baporte parole boza contre Sankara de Premièrement ngai, ngai aza contre yango. Contre yango. Aza contre Sankara de Kuta de 0 jusqu'à 100, comprends? Parce que Maison Mère eza patrimoine, eza orchestre ya monene, eza parmi soki ezalaki tozalaki na bamboka moko boye, nayebi te soki tolingai tocompter Maison Mère ndenge nini, soki tolingai tobeta lisolo ya Maison Mère ndenge nini. Ezaka mpo toza na RDC nde tozopermettre motu moko aye. Alobi nini, n'importe quoi na vie na biso. Igo de la Forêt, eza normal parce que ye akoki koloba, mais soki ngai nde nazoloba boye, mwa bato mosusu baloba te, ye kutu boye te. Comprend? Si il faut kotelemela, il faut kotelemela. Mpo na ngai nazosenga ezala ba vieux na biso, baroger ngai, baza bato. Faut moto akaseka, aza moto bapesa ata mise en pied, azwa ata embargo na ba chaîne, banini, tout ça, surtout premièrement na domaine na biso ya ba porte parole. Eloko nasenga na ba vieux wana yango, parce que soki ba vieux bakoki kozwa solution mpo na yango te, donc biso nouvelle génération, nouvelle vague, mpo tobengana ba Francis Dibaya. Masala ezaka makasi kota ya internet, po soki a récupéré dia kota internet, apesi déjà 100 000 vues kuna déjà. Makambo tosala, ba Garçon Plaisir baza wana, bamarco mopanzi sango baza. Bagina PMF. Comprendre, bamasala nga nani baza wana, bajo Gonzalo. Te, Jo Gonzalo azala te, aza ka du domaine, ozo comprendre. Ngai talinga te, nazotanga mpe ba orchestre, bato ate ngai olobela, bato ate moto olobela yango. Ngai azalaka na pas depuis na bando otanga bakoma ba orchestre bato te. Donc masala to ba porte parole, comprendre, ngai akopela na bayaya. Mais ba porte oh natanga bayaya, bato bana esprit tokomarche banda ati ntango nga banoko, comprendre. Donc biso to wana tosangani, nouvelle vague, totelemela bango. Sikoyo mabe bakokama mpena ke oyo vieux Roger Ngando akamba oyo bape, totelemeli bino parce que biso topesi bino 24 heures, bozwa solution mpona masa na bino. Ok. Le message est passé. Je crois le message est passé. Balawera, Balandi, Baweransoni, que je crois tout le monde a suivi. Tous les capines et l'homme sous. Et ça, juste parenthèse, par rapport à UEB, à l'actualité, ndenge les kaka, ils ont tofongoli après tokangi. Tozalaki na Gina PMFP awa, ayebisinga awa aza mpe molobeli ya groupe ya Light Music Villanova. Alobi autaki ba porte parole, nga nde molobeli. Bamba ba porte parole, oza molobeli. Ah ok, bon, esa mpe eloko te, ezaka lingala na français. Sikoyo alobi, ayebisi nga na moment moko boye ke non, il faut bamolobeli, ba baporte parole ebele ba travaille, surtout ya génération na ye na ya génération ya c, parce que eza na bato ebele baosala mosala na bango bien te. Ye afongoli nzela, akendaki, azongi. Bino mpe so bozwi chance ya kokende, bozonga mpe, eza teke bokima na poto. Mekana, bomekana ko expliquer nga kokende kozonga na mosala bien te, cela veut dire quoi, kokende kozonga? Eza selon ye, nayebi te yo soki o réagir ndeni, parce que lelo mpo omona mpe groupe moko boye ekei, par exemple yo molobeli okoza mpe déplique, amemi yo poto, okomi na poto mpo kimi, ozongi te, bokende mosala na Moni, mambo oyo tolingaka koloba yango te soki nano oke te, parce que soki nano oke te, nakoki ko flatter un million de fois a kenga mpena tuka na okota na kaleso pomba na ozonga a, mais okokoma mpe kuna moto ya liboso mapakata. Donc ntan ya koloba mambo wana eza te. Je préfère que ntango bolobela mosala mingi, faut toloba, parce que kotala yango be caméra ekobanda mpena banda na se si likolo, comprendre que non, moi ça va quand même. Libanda mpe omona mwa eloko moko par rapport ya game ezali. Donc conseil nano nakobanda kopesa eza ke ko juger baninga comme bazosala mosala bien te, c'est déjà faux, parce que biso tu totravaillera. Peut-être mosusu yo bamemaki yo poto par rapport ya travail, par rapport ya reconnaissance ya mosala oyo osalaki na groupe, c'est pour cela o mérite yango. Donc cela veut dire que baninga mpe mosusu oyo baza na ba groupe mosusu, soki ba mérite ba voyage yango, bakokende. Donc eza idéal bien ntango moto akei, azongi, en tout cas na félicité. Pourquoi? Parce que eza ko soigner image mo. Biso toyaka kaka te mpona aloba likambo mpona sebisa nga. So moto ayaki koloba mpona adimne ngai, etali nga se. Le blème eza ke oyo akendaki wana azongi, eza kaka bien mpo a soigner image na biso ba porte parole. Mais soki tozongi na caractère mosusu, mambo tu bato baoloba lelo, bakomisa ngo nde mambo ya sika, ya mambo ya sika te, ozo comprendre. Vieux na biso Blanchard Mosaka awumela na Wenge, Wenge BCBG 4 x 4. Première po te nakenda pota dikosi États-Unis d'Amérique, mbala moko pota dikosi ya mbunzu te, mbala moko États-Unis d'Amérique. Mais vieux akendaki, azongi. Vieux na biso kutu Blanchard Mosaka, on parle même pas. Moto to tolobela a Sankara, on parle même pas. Porte parole mpe kaka aza musicien te, deuxième fois te porte parole. Eza na ba porte parole ebele ya bakenda na bango. Neti na génération na bino, tomoni mpe mikolo Francis Dibaya azokende. Frère nanga Francis Dibaya, on parle même pas na genre nabengi biso Francis. En tout cas nga na Garçon Plaisir, faut tobwakela mbasu, parce que dosi ya ba voyage okende eleki ebele sifa. Namoni mpe Tracy okende na Tracy. Ah bon, ozo comprendre. Lelo nga posa nanga eza nini? Toza na mposa tozwa place moko boye na musique. Bachef na biso, bapatron na biso, bazwa moyen ya korespecter biso, parce que mwa cope yango ekomaki mwa kokende boye. So so tozwi bandeko moko oyo bayeba osala fierté moko ya bongo ke bamemi mpenza, bakei na ye voyage ya ye, en tout cas eza bien. Ozo comprendre nga, bapozanga baquestion mpona badépart ya baorchestre mosusu. Ntongo bato bakenga be non, liste moko tozali nango na Congo, toza na mposa tokende tobetaka. Donc tokozala baranking moko boye ya cc ya musique, mais soki tokomi na niveau oyo ekomi makambo ekomi osenga force ya musique na biso, biso to faut tozala uni mpona yango, il faut kozala uni. Donc oyo to akendaki mpona fierté ya musique, tosengaki babeta, bazongi. Mambo ya badépart eza mambo ebandi lelo te. Kutu mosusu baa na bachance, bazongi ata na bandeko na bango. Ve na biso King Kester, deux fois mema bato na poto, azonga ye moko. Ave mena ke poto na tala bato ebele, ye azongi ye moko. Ve na biso Werrason akenda, bato mosusu bazopo bamesi bakima bo bango to bakima na bapasseport ya Wenge Musica Maison Mère. Eya kaka logique. Donc mambo oyo ebandi nango lelo te. Bato bakima na bapasseport? Boyebi te, bato mosusu bakendaka ke passeport ya Wenge Musica Maison Mère, mapakata akendanga, azongi poto. Neti nani? Yo ozala moto apembe. Te, bayebani bango moko, bayebani. Okei oye. Bakenda mpenza, baye, bake mpenza, baya po cg ya ndeni fona kozala mwana bayako nini, ba passeport mapakata. Donc eza nango na Wenge esalama? Na Wenge esalamaka, Wenge badeplike na banani kaka ya Wenge oyo ya suka kaka. Ya bango sikoyo balobaka te bango bongo komisa te mambo ya sika ke académie etikala na poto, orchestre mobima vera mambo akufa te. Comprendre? Donc bokomisa actualité ya départ ya okima, on dirait te départ ya sortir ya disque te. Eza nango normal, bato bakimaka, bato bakendaka, bazongaka. Donc eza nango mambo ya sika te. Ok, sikoyo bato baotala yo, bamélomane ya bonne musique, eza vraiment bato batuninga babina tuna Gilit Molobeli babi apparemment ozalaka, soki oloba makambo, apparemment ozalaka contre Fabregas. Qu'est-ce qui ne va pas entre Non, non, yo non, na non. Fabregas to yo na Villanova? Eloko ezalaka te? Eloko eza te. Bato bandeko to botala nga, eloko ezalaka te. Nayebi mambo na bango comme tel te. Baa na mambo na bango, soki to na mambo na babi biso. Apparemment mpe orêvaka mpe to ozalaka mpe na mwa nzela mo boloka neti okóma mpe Te, nga mpena barêve wana ezalaka te. Bon, na mutu na mutu, barêve mpe kozala ya badépart mpe ezalaka, parce que toza bato vandaka na baentourage, bato mpe bakoyela ata biso ozalaka manipulé mo, bato bayebi, balobi, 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 oza comprendre. Mais ovandi, nga avandaka, nakendaka na ntina palais chef na biso Igwe de la Forêt, nake pena mpe bavendanga papi kakol bane baza maso biso mambo tokoloba te. Mais déjà tona biso diaki ya Wenge Musica Maison, mais so déjà nazwa envie te bosiko baorchestre. Neti pas à part Déplique, so neti ke départ na yo pas Déplique, okende orchestre ni? Wana nayebi te, eza ya mabongisa Nzambe. Nga te, mais ndenge, parce que toyoka komona lelo bolongo ekomi ntango okomi place moko nazali korêver art. Te, nga rêva nanga baplace te. Korêver baplace, c'est trop dire. Bon, tomonaka mpe baorchestre mosusu eza koévolue très bien, mais koloba mpenaka korêver. Neti lelo baorchestre nde ezo évolue très bien? Baorchestre ezo évolue très bien, eza tellement ebele. Neti 3 okotanga? Nias Musique ya Déplique Pomba, Héritier Watanabe, toto ya tembe. Atuka félicitation fikini plein moi bamamba bongo to yango posa eza te te. Ngai nasalaki succès, ngai nabetaka va bango, ngai succès na bande kosala ozali na baorchestre te. To na posa mambo wana te. Héritier Wata ye première disque amemi bamisie poto ta mo yango na babato ke mambo mosusu bato basala ndie mambo ya sika. Mambo ya sika eza te. Héritier Wata na be première disque amemi orchestre, ake na bango Paris, bake Olympia, basali balance na Olympia, mindele bakombata baye bokeco ya baya panzi atumbi bamituka, orchestre elongo grand complet ezongi na ki na kini, batamboli tournoi kutu ya Afrique kutu, on parlons même pas. Ozo comprendre? Na première disque kaka, toye na deuxième disque afiki tout bavoyage ya libanda kutu te. Nazoloba bavoyage ya libanda kutu mwa tolobela yango eza te. Troisième? Troisième, Igbi na filet. Igbi na filet, en tout cas na génération na ye, en tout cas félicitations, osala mosala ne tellement bien, aza koévolue bien, makambo to ezokende kitoko. Makambo ezokende. Mpe namoni lisusu côté na président na nga Ibrator Piana, en tout cas président Ibrator Piana yale, c'est pas sorcier, ezotambola, eza koévolue bien. Namoni bongo taboche na mbonda, donc makambo to ekende bien. S'il faut avancer aussi aujourd'hui, car ndenge n'aurait pas Déplique à autant na Wenge Musica Maison Mère, parce qu'il nous reste quelques petites poussières de minutes. Affectueusement, je salue Mokubwa, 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 Rami Amisi, uko wapi, Mokubwa, accent sana, je crois, tozalaki na vie na Dubaï, makambo eleki bien. Tozalaki ne mpe na Tanzanie, je crois, toza déjà na Kisasa. Et puis sans oublier mon vieux Tchatcho Mbala Kashogi, badiamants ebele lokola paraprise ya carrière epasuki, l'homme qui maîtrise les diamants, parce que l'or et l'argent l'appartient aussi, parce qu'il les mérite, c'est très important. Ndenge naloba na oyo etali mpe 10 ans ya Robino Mondibu, 10 ans de carrière, yo tant que molobeli, nayebi te soki participation na yo mpe kozala to ya Déplique, parce que talaka 10 ans. Bon, d'abord félicitations na ye par rapport ya moni carrière. Kosala 10 ans ya carrière eza blague te, parce que baobstacle ezalaka vraiment ebele. S'il faut dire la vérité, baobstacle ezalaka ebele ebele. Donc 10 ans na carrière, nayebi akutanaki na bakomba ya ndenge na ndenge, akutanaki na bato oyo bayaki mpo bayebisi eke kosimba oyo ekosimba te. Donc premièrement, félicitations na artiste ya Robino Mondibu. En tout cas félicitations, mosala kitoko. Nauti komona eloko na sika ebimaki, soki Kulumba, namonaki yango, en tout cas kitoko. To participation na biso ezala, eza fête ya moto quoi. Donc soki bainvité Déplique Pomba Nias, en tout cas c'est un frère. Mabe ezala te, toya. Je crois qu'il nous reste quelques petites poussières. Poto Silisanayo, Gili Molobeli, merci d'avoir accepté notre invitation. Koloba mpe makambo ere moko esalaka. Eloba kaka, naza mpona yo. Oza mpona ngai. Oyo to oloba na répondre. Ah. Nga na molobeli. Osambela, osambela? Na bima. Na bima. Bato basenga bamonaki yo mpe na Arche de Noé pa pasteur Denis Lesi, eka matolo to ekenda bino osambela? Te, nga na pa Arche de Noé pa pasteur Denis Lesi te. Pasteur Denis Lesi moto asalaka bathéâtre nde na bacomédie na bango asalaka, nanga na kosambela kuna ndeni? Oh, ye pasteur asala comédie nde? Ah, boyi botiaki kaka na kati ya bapasteur. Tutya ete nde aza prophète de la nation ete nde. Otika Nzambe avandako. Ah, Nzambe basalisaki bajete, ye aza ndenge momo nde boyamba bamobikisi, nde boyamba bamobikisi, bakrista shoga, banani, mate ya kanda nde ye mpe aza nakosambela epane nde bo matolo mpe ndenge na ye mo akenda babeta bamatolo tole bandaka bamise bonga so so obeta esu matolo. Otika osakala na Nzambe, otika pasteur na biso ya pembe ya métis avanda calme. Donc c'est ça quoi. Akomi su pasteur ya métis? Azalaka pembe ve, badindisaka ye nde kodindisa, azalaka métis. Ah. Ouais. Ntango azalaka metiola, yo oyebi? Oui, nayebi ye. Tokendaka ni concours moko boye na ma campagne, tokenda awela bapetits mo bamannequin. Biso tobunda fort, totiela mannequin na biso mbongo, ave aya boye asomba baboki tu mpo kaka momini mwa mannequin azwa. Ave ana nionga biso trop. Merci Guilit Molobeli, je crois nous sommes à la fin de cette émission. Un mot gentil na République démocratique du Congo et puis surtout na ba fanatique na bino. Ouais, l'autre osenga kaka na bato to bafanatique to ya biso balingaka Déplique Pomba. En tout cas bozala toujours, bosabonner massivement na Déplique Pomba TV ya ye moko patron, place bokanda kozwa baactualité, makambo tout ya Déplique. Donc na chaîne YouTube na biso, bosabonner na bapage officielle, na bainstagram, partout oyo bomona ya Déplique Pomba, bosabonner. En tout cas tolingaka bino mingi, bokozala jamais déçus. Tozolamba kaka babiloko mpona bino. Cette fois-ci tobaki tokoloba te, tolamba kaka babiloko, parce que deja toyelaki bango corbillard, bango bakasere bakokunda biso kaka biso nini tomemi bango na kunda. Donc tokoki kotika bango kala mingi te, baâme na bango ese reposer en paix. Donc bana tu ya Kine, bozala vraiment connecté, ou soit moto tolingi mpe okutana na ngai moko Gilis Kangoli, molobeli ya mboka, plus 243 89 83 36 286. Napesi bambote na ngai na mon boss Willi Musheni, code ya mboka. Balobi ve moko, le seul patron na Congo oyo ayambaka telefone ye moko ya Willi Musheni. Nayebi ke ve okolanda nga na émission, parce que olandaka ngo mwa trop quoi. Donc ve okendaki déjà 20, moi nini na ngai ya fête ve, donc tosala nga nde tolingaka quoi. Donc napesi bambote na ya Willi Musheni, mpe na mon vieux Bruno Lubika, mbongo ya propre. Propre. Bruno Lubika, mbongo ya propre. Balobi soif de servir les autres. Mon vieux Bruno Lubika, napesi ye bambote. Joël Moya Dior na kati ya Lyon, jeune moko ya bien élégant. Rico Bantu, mon président Rico Bantu, napesi ye bambote, président moko social Rico Bantu Alubosa, papa na Kenny Williams. RK Kabelo, patron Bogar, babi Iwiri. RK Kabelo, patron Bogar, napesi ye bambote. Fabrice Ngelo. Fabrice Ngelo babi aza centre ya charge ya centre ville. Fabrice Ngelo, soki olingi ozwa iPhone nini, tout ça, faut luka Fabrice Ngelo na World Business. Donc napesi ye bambote esika azolanda nga. Puis merci na yo moko. Merci na bato to balingaka ngai, Gilis Kangoli Molobeli. Donc ya koloba mingi eza te, tosala kaka toujours mosala na ndenge elongo bani. En tout cas, tokozala jamais, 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 jamais déçus. Puis na Trésor Marché Likemba, Scarface babe, autorité morale Delta Force Kitambo momba derrière ye, Trésor Marché Likemba, napesi ye bango. Puis joyeux anniversaire na artiste Cardinal, toujours na kati ya Kitambo. Napesi bino tout basalutation na bino mpe na bana tu ya Poto. Mon vieux Paulo Omonga, Paulo Omonga, moto moko mpe na kati na ngambo ya Lwanda. Namoni bongo Sibos Esadilwa, babi esangisa Lwanda na Irlande, Sibos Esadilwa. Donc napesi ye bambote ebele. Paulo dos Santos Guerre Bodeke Matadi na Angola. Donc bafanatiques tu ya depuis Pomba nyonso bazalaka na kati ya Lwanda, bamusiquois na bamusiquoise, tout bamusiquois na bamusiquoise, en tout cas topesi bino bambote partout dans le monde. Donc merci na yo. Et voilà, donc c'est la fin de cette émission. Restez branchés, connectés à suivre notre émission. Et puis abonnez-vous massivement dans Congo Isengo officiel télévision. C'est une manière de nous soutenir. Merci à Rudy Bonteke, il était derrière la caméra. Et puis affectueusement, je salue aussi Tonton Clovis, son Fimpa. Et puis aussi, je vois directement Didier Max, Didier Max, Didier Max, Didier Max. Mon coup, bon, trois fois. Manifeste-toi. Merci beaucoup. Congo Artissimo.